L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na Jardin Toyikwa TV, bos'abonner massivement. Koto, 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 koto. Koto, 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 koto. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota, kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota. S'abonner na yo ya. Kota, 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 kota na Jardin Toyikwa TV. Kota kosepela, kota na Jardin Toyikwa TV. Kota komona ye. Bagabe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Bathéâtre kuwe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Bafilm somo ezali awa, ezali awa, ezali awa. Tate mame aye ye, tate mame aye yo. Kota ye na chaîne YouTube na Jardin Toyikwa, yo kosepela. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, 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 kota. Ok. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota. S'abonner massivement. Cliquez na ngonga. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, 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 kota na Jardin Toyikwa TV. Kota kosepela. Kota na Jardin Toyikwa TV. Kota, kota, eh. Kota, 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 Nasimba kota, yango kota, bien. kota. Bokota, bokota. Ake yo kuti yo omela bamasanga bandenge moko bose contrôle te. Heureusement toale na ngai ye. Ah, c'est bon, yo amu na ngai nagardaki yango bien te. Ah, ezalaki 100 $ na 1000 francs. Nga akokosa yo te, yo amu na nga base. Ok, c'est bon. Oyeba petit na yo na oyo asola na yo, yo makambo nyonso eleka lupango wana, oyokango mpe baoncle yo moto okendaka koloba. Avant yo navanda ye na Brice, awa babiloko ezalaka te. Omemi so bakatiesanga bokota mbangu bata. Yoyebi ete Quartier tobundisaka na terrain. Bouta babandundu na bino so bokatisa bakisa bitumba, boya balukaka makambo. Asuki etelema boloko ya so. Yo bakongo kindoki, eske ngai aloba yango? Eloba basala ya Nzambe, baba mama na bino. Ya biso nyonso lupango. Na kindoki yanga place euti, oloba te. Obombi mama na bino. Naoloba no te. Allô, oui. Kota, Kota. Ya Renati ngai. Bonjour. Oh, Bonjour. Bonjour. Ça va, ouais? Oui, ça va, Boni. Ouais, tout doucement. Enfin, yo mwana ndako, eh. Zambi tai boye. Donc, yo pene oza moto ya nyonso, contrôle nyonso alors. Oza bien, hein? Oui, ça va. Fanda. Ah, merci. Olingi tofanda bi oza kuna. Te, nga na oleka na nga ntika kaka ve. D'accord, deuxième. Mbongo pene ya kochanger etikala ya kuna combien? Natikali na 12 000. Zwa kasi. Merci. Zwa. Ya ve. Oui. Nga libanda. Ndenge ezalaka. Kitoko ve. Boni. Bien. Oh, nakasaka oya te. Non, mais tellement que je tenais vraiment na ya na mona oyo na ntongo na bino, mais soki nabandi na mosala kuna, oyebi mosala na biso lelo ezalaka lundi, soki na kosomba mbongo, nakozwa ata so tante na bino te. De voir lundi, c'est une ouverture ya bénédiction ya journée ya na bi te. Namona quand même oza mopaya ye na quartier, ezalaka bien ya koyebana. Mais je m'adapte. Ça va? Tu t'adaptes? Oui, nazomesana déjà. Comme décor aza mon bailleur. Azo aider nga tellement. Sérieux? Et là, tu restes seul? Excusez-moi pour la question. Mais là, pour le moment, je suis seule, mais naza na ndeko nanga moko ya mwasi ayaka. Parce que ye asalaka. Ça du temps ayaka. Sérieux? Ah, tu me laisses bouche bée, mais je vais pas trop dire des choses, sinon je serais trop flatté. Et puis, Oh. laisse un peu se ressaisir, Mouké, parce que je sais pas. Je suis là, moi je suis Pelé. Cadre universitaire nde tolobaka quand même, misala loko eza te, moi fond na nga, je suis de tourner un peu, célibataire, pas d'enfant. Oh. Ouais, c'est nalinga okende pas trop vite en besogne. Chanté, monsieur Pelé. Merci. Donc moi je suis licencié en droit. Mais comprendre kaka que situation ya mboka nde nalobaki. C'est pas facile. En tout cas, nga vraiment, le matin oyo na ye, c'est juste pour confirmer vraiment place ozovanda, natala soki eza bien te, tu vois, on ne sait jamais. S'il te plaît, excuse-moi. Naza bien. Ok. Bon, je prends pas beaucoup de temps. Est-ce que numéro, ça, c'est possible? Peut-être nakozala te, tu m'appelles. C'est mon numéro na nga te? Non. Ah, comme je suis méchante. Non, mais écris-moi juste, écris-moi juste. Écris-moi juste. Et tu as des petites coupures avec toi? Il y a 5 au coca. 500 $. Oui, mais des petites coupures. Comme ça, moi 20 alors. Moi 20, eza ba 20, ba 20, 20, 50. Oui, kopesanga ba 20, 20 comme ça. Moi, napesoka ya bapapier ya kokangama mbala moko. Ok, c'est bon, Renate. Oyo numéro oyo okaba yango te, oyo te oyo okabaka déjà. Nozalaka na numéro moko. Moko, hein? Merci, loko okomi déjà kombo. Ok. Oza nango besoin na retour bien sikoyo? Si c'est possible, si tu en as, si eza nango prêt, c'est pas grave. Ben, ok, napesa okambala moko alors. Ok, merci. S'il vous plaît. Non, ça va, c'est bon. Mais atanga na yo ozwa te, opesa ngo décor. Soki ka décor, et donc pas de problème, hein? Merci. Ouais, pele ndeni na villa papa, naozelaka mbongo te ebima mpe te ti sikoyo. Ah. Yo mpe nde olingi okomisa neti ni bolingo to nde naocomprendre yo te. Ah, yango wana jour wana odénigre biso, mon frère. Yoka, ya nango problème te. Une chose qui est vraie, moi problème ya nini awa? Yo oolanda miel, yeba place osuka. Parce que oyebi wana fofol na aza na mimi leo so adécouvrir ke ye ovivre na petit wana, oyebi mambo osala ti yo de so oyebi, parce que yo komi envoulant te papa. Bo nyonso fo batikela yo, koko otikelanga petit wana te. Petit wana na masudi mo na biso papa, boma moto tya na se, tikelanga mona sola na petit wana, nakumbela na ye. Mimi akoboma yo papa, za mokolo ausa mamu na sentiment olingi ba otima ngolo, zwa zwa, kasi nyonso ekoma ya yo. Mais yeba yango ke jour ebeta retour papa, na koseko na niveau moko oza na idée te. Ah, yo ozowelela. Ah, ok, merci. Nga nakóma na ba 16 heures, naozalaka lar ebima mpo na osala osino kitoko. Osekaseka kuna ndeni, lakisanga mpe. Ya pasi. Nini sekisa? Bapiaki yo résultat oyo opesana ya naoka typhoïde na malaria. Mama, nayebisaki yo. Lakisanga mpe te bongo oyo okangi yango kaka. Mama, yo mozoba, typhoïde na malaria, nga namoni. Nga nakosa? Eske naloba mambo ya kokosa? Ntango naoyebi so jour wana, tika makambo ya automédical, nayebisaki yo ti zemi nde naoyoka. Omoni mwasi ye moko so ake koso asali touche seke mwasi aleki docteur, tosuki yako. C'est pas pour rien so nzoto ya na mbilinga mbilinga, tokende pas docteur, c'est pas pour rien. Joli comprendre. Balobi nini? Babi na malaria, wana malaria. Mpe natala mpe papier yango te sama o. Malaria plus mo wana tifo, olingi olia biloko ya coin trop, typhoïde ya makasi, homme de dendo. Ngai aza ye moto apesaka nga dendongo, ozoseka. Jerobi ke franchement air mo nazwi nafandi boza te, na oraisonne sikoyo babiloko nobeta yanga, oyebi ke air mo naseka. Donc soki eza motu mo bafanda atala nga, bajoni akomi liboma mpona sekaka fort, excuse. Nga nde nani na yo, yandi mwasi na yo. Te, oyebi jour na biseko mamune moko wana mimi, mpo mimi bayela apele badendo na basachet. Alingi dendo, mimi alingi dendo na. Sikoyo yango oyo ozoya koyebisa nga koza comportement mimi, omoi te koyo insulte ngai. Yo mona nga aza mwasi molambi, oyebi yango be nalambelaka. Kala. Kala wapi? So ondimi nga to ondima nga ata na lilita. Tika bilo ya libanda. Nayebisi yo. Tika bilo ya libanda. Nga na mwasi ya coin te, nga aza mwasi ya libanda te, nga aza mwasi oyo nayebi olamba. Oyo mama Muzinga Eveline alakisa mpenza ke mwasi ayebi olamba fufu nshima ya monene, ayebi olamba oyo bambala babengaka luku ya monene. Oliaka te? Yo leki ma Guylaine sénateur. Eh, tosala concurrence te mais mutu mwasi na mwasi. Nga mna opesi ba point. Problème te. Mais nasepeli kaka na remercier Allah kaka ndenge résultat ebimi nango. Nga ayebaki eza bongo. Malaria po avant toya koboma na likolo ya zemi yo lokola olingi mwana te mais okofongola monoko ke Jolie na na mposo obotela nga mwana mokolo wana. C'est pas encore le moment. Ah yo zela moment. Jour ezala. Tango tokokoma ba ménopause eye ba nini eye alors yo otikaki kosundola yango okelinga bana ya mikie mpo babotolo mwa nde moka oyo oyeba. Tuna nga nini? Non bien. Oyebi ke na boule ku garçon wana pele ti. So pela ye yawe esika biso mibale toza na nde. Pela ko mobayise nga mabe. Oyebi ke na supporter comportement ne te. Pele sans esprit. Na nde. Niveau osakana te. Ah, alingi omona na mwasi te. Mo nde tofandaka na moto moko bayosa échange soit epa omari to nga po omari nde aza na bayani pele banda kala. Okopa nga kaka nde nasulisaki bien mpo ma moto apele omaka asepelaka nango te. Soki moto ayeki achange mbongo ye fo awelela. Kowelela mpena ya otelema ko atelemi alandi moto azwi pele mpo ani biso toza balicencie ozo comprendre à part na makambo to ba faut tozala na mwa valeur faut tozala na mwa kilo moko parce que mboko lelo te lobi te ereconnaître biso ekoti ti na kati ya makambo ya échange ozo comprendre minene pele kolinga basi nayebi si akomi obebisa biso réputation. Je me suis dit, ah, napesaki yo raison, mais je voulais pas ya oyebisa yango boye parce que oloba naloba nini naloba nini ozwa baraison ebele ebele ebele, mais naotika te. Mais plus nazali na posa nabendana ata na coin na nga moko boye, natya libaya na nga, na développer no na Allah kubar. Nzambe azwa lokumu, Nzambe akumisama mpo mokolo yango ekomi lelo. Mobali na ngai tika te joli, okokata nga singa na ngai te, singa na ngai ya loketo oyo do basinga na loketo lelo ondimi okata yango. Yo ozala ata baexplike masinga loketo yango explike. Kasi bakamaradi na yo te, yo mona bango basinga na yo ya loketo ekokatana te. Bo ata na s'éloigner na pele yo, kasi alonga camarade na nga. Te akolongwa te. Otikalaka masta na nga. Etikali lokola lien famille. Mais en réalité lien ni oloba lien YouTube. Papa, omoni ekiri na bino hein? Boza mpenza nayebi te so nabenga yango sola mogushi ekiri na bino eh, kasi nayebisi yo te yoka yango yango wana parce que nkombo yango yango wana ah. Donc nayebi te so boza bato ya ndenge nini na bandaki kocomprendre bino te. Gloire à Dieu ndenge elobami mo bokabwani te, mais nayebi te so bose séparé. Non, non, s'éloigner. Ah, s'éloigner, hein? Plus na pele. Parce que comportement na ye ekomi vraiment bizarre. Si ntango yo ozobeta masolo ke soki kilia ye bozolinga oyo kuna alingi mwa kilia alingi bo yo ndo bando olinga te. Te yo oyebisanga mpo yo ofunda pele mpo pele aza te alingi komona mwasi te yo ndo bando omona mwasi. Camarade mais nga mambo olinga deya nazwa pension nango. Nga se nga na olinga pele olinga te. Malgré tout on est des amis. Sama. Donc nga sitaya na lemba na mambo wana nga akoma na dia mokolo moti nazala na yo. Mais nabenga nga telefone na. Nayebi te mais yokelo nga na yebi so moni nga joli. Nalinga nango zelo mbanda te poso ozwi mbanda. Eh poso ozwi mbanda ekozala mabe. Nde tension ebeta oti okota sa mabele. Nga tension ebeta nga te ebeta nde yo pona ba trouble na makambo na osala o ba numero ya suka. Osala nani? Yoko. Nga na nde mona mimi te ba mimi baza basi molembele. Nga ndenge ovandi wana ombandaka na pasi nga na omona na opesa ba boule na onyokwama kopesaka ba transport kosalaka kopesa ba idée ke eluka mosala. Chérie wana kuta elo te bo baoyo bapesaka na mbongo yo mpe conseil ya pamba sa mbongo. Mbongo eza bolingo te, moto mosusu akopesa mbongo mais azobenda yo makambo oyebi yango te. Lelo mbongo eza pasi mpo moto apesa yango kaka gratuit boye eya facile te. So omoni moto azozwa mbongo ne azopesa yo. Boso olingi mwana kengo osani mwana kengo eh? Po kengo yango azwa mbongo expose yango mpo mwana akenda kozwaka ya kopesaka yo wana makambo ya kala. Ah, tia na mutu no makambo wana eza makambo ya kala. Lelo mbongo ekóma na banki, mwana kosenga papa e pesanga mbongo na basabo azwi mosusu $100 apesi ekokata te. Nde ezalaka kala okuta yo na coffre fort abuki azwi mopiko ayo kopesa yo. Soki ozokanisa bongo okanisa na nsima loboko. Me nde omoni nga boye olambi nini kasi lelo? Koyebisa na makambo ya kolamba te, toyoloba makambo ya ntina. Nayoka nzala te, nayoka pamba. Tasama nga na koboma mutu likolo na yo mpe mokolo oyo osala ere nga na kangi yo na mwasi nga joli oyebi elo na osalo nazwa kaka mbongo no nyonso wana oyo nga nayebi oyo nga nasimbaka. Na place nakende kolia yango bien, nasala yango nini? Nakopasola yango na misu na yo kwa. Nyonso wana mpo nga na explique ke Pela aya na bajean Linga. Boza baninga ti, bino nyonso tu boza ndenge moko, boza bandeka lisanga moko. Nayoso esu bavérité. Koyebisanga te, me kobima. Moyo na ndaka kokosa yo wana mpo oza vérité te. Nayebisi yo, na ondima nasala prison mpo na pasoli mbongo, me yo ozwa perte na mwasi na mpe natoboli mwasi wana. Ebongo yo koto oyo nakangi ka singa po elapa. Alinga. Surtout fraîcheur aujourd'hui. Oh malili, mwa nini? Ah, mais nga nazoyoka ngo vraiment te. Elanga lelo, elanga pena mikolo ça va. Oui, elanga vraiment ekoma okota, mais il y a des jours. Topusa ata so mwa kala te hiver. Hiver? Bon na Gombe banda nde. Kaka boye. Ah, oyela yango, hein? Oh. C'est bon. C'est bon, c'est bon. Nalinga mpe biloko ya malili. Vitesse boye. Vitesse boye. Bana sa ndeni. Faut bana to nyati na porte koko koko. Ah non. Ah ndako na ye obetela porte ni. Ton problème. Nga kuna kamwe nde namoni yo. Yango bino bozela bato bayaka kochange, me mipesi nono makambo mosusu. Te, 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 te. Natiki mpena motu peti, natiki fo amesana na mosala mpo ata na so naza te. Peut-être amona nde naozala nga moko, olinga azala mwa masolo. Me nga nayaki natiki yoka secret enge mpe napesa rapport ya mwasi na ngai. Asali nini? Eke mpe tyo akomi su na zemi, parce que ofo nakende vanda na famille na bango, tosolola. Ekomi su fo luka mwa quelque chose. Nyonso wana banda bacomprenaka bino, bokota awa, bozwa nga lokola leki na bino, baproblème ekoma oya. Boza mpe moto okoki ozanga ti neti boye lokola eza puiske na dérange yo te. Oyo nyonso emonana na contribue, nakende kaka leki no alongwa na ngambo wana. Problème te, soki kapela akei oyo ya bongo, tosolola kasi. Votamoli na mbongo te. Te, eza problème te. Soki opesi aval moto wana na coin kuna, oservir ye. Balobi nini kasi? Ezosenga nini? Ide na bango ekozalaka na 50 $. Bango nde bino kokota awa nde kaka bomona nga leki na bino na mema ngambo. Problème te, alors kende kuna, papa Pela apesa. Nani aza kuna? Petit omonaka moto aza loba nataka nayeba nkombo na ye kasi. Te, na mesa na nga omona moto avai na mesa na nga. Nayebi mpe moto. Oyebi ye. Ozalaka mpe na ye? Oui, nazalaka na, bazalaka mibale. Bapesa 100 $ kasi. Apesa 100 $. En franc, apesa en franc. Te, apesanga dollar. Toza 50 en dollar, 50 en franc. Te, apesanga dollar mpona intimidation. Mwana nabimisi mpenza fe. Otelanga mpe crédit, bapesa papa Pele, bapesa ye mbongo nyonso aloba. Yokende kaka kuna na telefone. Mare, toyokana boye te na ebandeli. Oloba barelation nyonso avant nga fo nayeba yango, me bagarçon na quartier bakomosola no nde balingi. Garçon mosusu naosola na quartier te. Po mokili eza obeba, toyebi te moto mosusu. Donc Nabai faut no protéger nga non? Oui, mais na protéger mes mères, nde olinga na protéger te. Nazosutukaka bato mosusu nde bokoma osolola. Okende nazosolola. Ekomi bafranc, oyebi biso dollar ewumelaka te. C'est bon, mère, na yimi yimi kaka. Te, koyima oya kasi so uti kuna oyo opesanga compte rendu ya. Problème te, merci mama. Na opesa ndoi. Oso aza mwana mobali. Oh, ya facile. Yo ya Renate, ya mobali azwa ya René. Nasuki kaka na ne. Nde nini sere na ngai na mosusu? Azali. Aza. Aoya na poko. Naza na badollar mingi te. Nasola, pardon. Mais naza dollar mingi te. C'est ton problème. Lelo oyebi. Nanga problème te. Naozala. Ok. Souci na ngai eza bokwea na motambo te. Ok, merci mama. Nzambe abatela. Nazwa 100 $. Ata dollar zwa na yo. Oui, euti na maboko no, moto akabeli nga te. Merci mama. Renate, non, excusez, pardon. Boza nde nini na décor? Décor? Ah, aza petit frère moko nakuti awa, aza tellement gentil e esprit na ngai esepeli na ye. Nayebi te, nazalaka allergique de fois na je pique des crises de jalousie quand je me sens un peu en sécurité. Nayebi te si tu comprends. Limbisa, c'est tu peux pas comprendre, mais Nzambe asala nga je suis tellement allergique que au moins bafrisson nde ezobima nga quand je sens que je commence à partir quelque part, que nazozwa contrôle te, ça fait mal au cœur. Mais ye adérange biso te. Mais ça fait mal au cœur parce que nayoki lokola décor atinga mpe mokomi mokuse. C'est comme si je me suis vu en insécurité. Ah oui. Je suis là, bonjour. Ah. Bonjour. Bien habillée, Marcia. Merci, comme d'habitude. Allez. Tu as été? Oui, ça va. Attention, ok. Je prends du coca. Oui. Coca ezala bien te mpo na yo oyebi ti. Faut prendre biloko eza rouge, fantan et puis ba jus. Pas c'est le coca. D'accord, moto amemeli nga. D'accord, moto akabeli yo. D'accord, moto asombeli nga bina mela coca. Aza gentil garçon. En tout cas, naza na dossier moko awa ya papa Jean Wayikwa na Genève, mobala mama Mado Wayikwa. Eh, bato bakoli wana donc babi osigne yango parce que c'est toi il faut ka osigne yango. C'est vraiment urgent. Urgent pour demander, donc je vois le tout de besoin de ce cas. Et puis, donc le dossier c'est ça. Mais pourquoi opesaki yango Ronel te asigné? Non, non, ce dossier, Ronel ne peut pas signer cela. Il s'agit de toi. Parce que tu vois ici, c'est noté à la propriétaire, donc tu dois signer. D'accord, merci. Oh, mais je crois que c'est. Bon, c'est bon. Nga naloba makambo ya mbongo moko, mais ça va, ça va. Ah, ok. Oui. Mais ça va? Oui. T'es à l'aise? Oui, très à l'aise avec mes calculs, c'est bon, ça va. Petite sœur na ngai na biso ko nazalaka na ye oyo ayaka de temps en temps. Ok. Ye yo. Oh, Fortez, moi c'est Pelé. Enchanté, monsieur Pelé, très ravi de te voir. Merci. Tu es l'ami de Renate? Ah oui, je suis l'ami de Renate. Tu es dans les quartiers? Ah bah oui, je suis dans le parage, hein, à 2 versets d'ici. Hein. J'ai Tu es pas l'échangeur fait juste des ici, amis, en hein. coin. Ah, t'es Mais c'est moi qui échangeur. représente la BCDC au niveau du quartier. Tu représentes la BCDC CDC, banque. Ouais. Ouais. Mais tu comprends dire que tu suis un cambiste. Ouais. Ah, ok. Mais comme tu me le présentes, Naïbité, et n'a pas qui na programme ya Obimana décor. Je ne sais pas. Bo bo offrir ngaka journée ya samedi que to so to kolia quelque part. D'accord, wana na mbuya kambuya. Mona ezalaki kosenga fallait na mema ye kaka na loyenge po Ok. akende kaka. Et c'est possible pour le samedi. Ah, bonne soirée entre amis. Je sais pas. S'il vous plaît. Ok. Oh, merci. Ne manque pas, s'il te plaît. Je serai là. Merci. Allez, je te fais un gros bisou. Bisous. Sois sage et prudent. Surtout prudente. Oh, sorry, papa a appelé. Oui. Au revoir. Merci, je vais bien. Merci. Allez, bisous. Bisous. Ok, bonne allée. Hein. Merci. Ok, que Dieu te protège. Hein. Merci. Ah, ok. Je sais pas. Je ne vais pas entrer en besogne dans tes affaires, mais si les signatures, tu as quoi comme problème? Vous avez un nini, nini, juste Signature? Non, eza biloko moko, tu vois, aza leki na nga. Fallait basaki moko basaka main, chaussure, Ok. montre, biloko moko mibale, baza colis moko ya moke batindela ye nga. Donc agence wana baza compliqué. Ok. Donc baza na besoin kaka ya nga moko faut na signer parce que comme kombo ezalaki ya nga, fallait pe kaka nga mona signer lokola natindaki ya kelozwa, yango batindeli ye papier na ya kosigner. Renate. Bosana ya koyebisa yo ntango oyaki wana, lokola oyaki ozalaki fatigué. Namona ye moyen na déranger yo mpona ayebisa yo suma yango ya camarade no Pele ayaki na ndako eza te. Pele ayaki na ndako? Oui, ayaki na ndako, ayaki koluka ngai. Otuki bongo bomoni yango mozoni. Boyebisa ngango lelo nde. Oui, nayebisi yo ke lobi ozalaki mpenza fatigué, yo moko oyebi nde oyaki. Ntango okomi na mona ye moyen na déranger yo eza te mpona bando oyebisa yo suma yango boye boye, natikaki olala na yo. Si, ayaki ozalaki. Aye, aye, en tout cas vraiment ayaki ko s'excuser, tolimbisa ye na comportement na ye nyonso to affichaki devant yo. Makambo nyonso ndenge elekaki, ndenge elekelaki bino wana. Aye kobondela nga vraiment, yo oza ndeko na ye, oza famille, bomesana. Je lui ba pardon, monsieur ba Mama, pardon, yoka te. Yoka nga pe na nasisa ti. Yo nano oyoki muti na suka to kati mama okwa Mais siko na pona kata na nga na pona tika. olimbise te. Bon, ça va na kati kasi toke. Po yo lingo yoka nga to olimbise te mais oyoki na eloko moninga lobi. Olekisi R no oyebisa nga un point. Nalekisi R. Yebi ma Mpela asala ti. Oyebi Nayebisi comportement yo, Pele. kasi yango na opesa yo nanu message oyo ya yaki koloba. Sima nango yo oko réagir selon yo parce que eza obligatoire te ndima to ndima te. Ya yaki pa na nga mwasi na bino. Amoni ki te. Ye ko s'excuser, yebisa camarade na nga nazobenga oyo ya mama na téléphone te, ata amoni ngai alobisa nga te, boye boye joli. Yo oza mwasi na biso, meka na koyebisa mobali na yo atia na se. Toza ba intellectuel, tokoki ko réagir lokola bato moko batanga te te. Tokanisa towuti mosika na mobali no ti tokomi awa, eloko ekabola soki mambo ya mikie. En tout cas sengi bolimbisi. Bon, nayebi te selon ngai etant que mwasi na yo naza wana te mpo napelisaka kaka moto na makambo nyonso tu te. Oyo eza malamu tosali malamu, oyo eza mabe tobebisi. Ndenge ayaki kolobela aza moto, bapesaka moto mpe seconde chance. Ntango moto amoni ke avoué, amoni ke asalaki mabe, Balimbisa. So yo yo raisonner nini? Te mpo na nga namoni ata bokozala nde bozalaki te colle serré soudé mais bozala quand même eza mosala na bino esi bosalaka bokoki kovanda bozosala na bino mosala mais soki ekomi na ba heure ke ya kobima wana ya kokende banini na bino oboyi na yo osisi mosala no mais koinvitaka ye nde okomaki koinvite ye wana kobwakisaka ye te bozala ya mabe yo mwasi nanga ifo nayokaka yo nga mpe naa na eloko moko ifo na propose ok problème te cope moko mpe esalamaka wana e na profite na occasion oyo lokola ye obi pele ayaki na palin parce que naa na motu mosusu na otya te na bulai natya mimi comme ça botravaille yo na mimi oseka oyebi kozala mwa mabe. Est-ce que oyebi? Mpo ya nini nyonso bongo? Mpo ngai nayebisi yo Pele ayaki kosenga bolingo. Mais ça tombe bien bébé, ça tombe zela, bien. Zela, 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 na zela na faire. Na na mwasi na place. Ça va na boyi te, zela. Eko aider kutu Pele na Mimi ba s'en sortir. Nanu yoka nga pete. Omela soyi te, yoka. Eza différent entre ya Pele na mambo ya Mimi. Pele alongwe na ndaku a reconnaître mabe na ye. Est-ce que ozo comprendre? Aye osengo pardon. Est-ce que na ba bêtises nyonso Mimi asala esa ya ko s'excuser devant biso? Donc yo wana besoin utenika. Te malembe. Malembe. Malembe non non. Te faut tala makambo ah. acte moto a poser, acte ya kolongwa na ndako na ye ya kozala reconnaissant ya mabe asali. Okolimbisa Mimi na part ya Pele. Soki Mimi aye kosenga biso pardon bébé tosala ngo keba. Te aya point. Pourquoi kaya? Seke so aye te seke ye moko nana a reconnaître te kasali mabe mais pele a reconnaître kasalaki yo mabe ozo compare yango na na ndeni yo sikoyo olobi nini okolimbisa no ye te nga bina bon je vais voir. Voir. Oui, allô, bonjour. Ah, c'est Mamie Fibo. Ah, la tour de contrôle. Mamie Fibo, la tour de contrôle. Bonnie. Ah, maman. Non. Oh, te, nakomaki kisi wana. Réaction yango ezalaki ndenge nini? Bon, ça va, ok. Nakotinda deuxième kisi, hein? Ah, merci beaucoup. Hein. Mais Mamie Fibo. Ah, la tour de contrôle de Paris, Mamie Fibo. Mais maman, mais je t'avais demandé otindela nga bachaussure wana. Eh, naataka 42. 42 pointure nanga 42, c'est bon. Mais par kanda na Brigitte Mbanza, te non, par kanda na maman Brigitte Kenge Mbanza, opesi ye akomisela nga. Eh, ata na susu motieni oyo nyonso bakoya oyebisi bango na susu na motieni c'est bon merci. Bonjour. Bonjour. Ça va? Eh, naza bien. Oh. Ah. Bonjour. Maman Renate. Ça va? Ça va. Oh, surprise. Nayeka na mona yo lelo. Ah bon? Oui. Urgence ya makasi. Bon, nayebi te ndenge omonela bino kaka kozala ba urgence na bino. Naza na kambo na salle d'op, hein. Natiki anesthésie. Wana jour mosusu alors. Non, anesthésie ça va préparer malade. Tokovanda biso quelque part wapi so. Ok, merci. Ça va Oui, merci. Tu as fini? Tu vas où comme ça? Je pars à la banque. Bah, ça tombe bien. Comme ça, oui, là, on va vérifier mon piège. Comme ça, oye nanga ba relevé, ba relevé bokera. D'accord. Euh, oza numéro ya ba gens. Oza numéro na bango ba gens. Oui. Yebisi bango toza na réunion. C'est bon? Naza na besoin na bino nyonso lobi na 9h30. Réunion donc avant boulot alors. Avant mosala bango. C'est bon? Je te dépose quelque part pour nous Ah non, non, j'ai pas. Merci. D'accord, c'est bon. J'attends ma suite. Tu dis? Nazozela suite oye na suite. Ah oui, d'accord. À demain alors. D'accord. Tu dis au monsieur de m'appeler, hein? Quel monsieur? Le banquier, bien sûr. Ah ok, d'accord. D'accord. Boni, à part ça. Ça va, ça va. Lokwa mpe olobi ke ozosala mosala. Toujours belle. Waouh, Renate. Lokwa mpe olobi ozala mosala yo nalingi nazala kaka naloba nyonso ota mwa mbangu mbangu. Kitoko etrouve facilement. Ça va, oui, eza place babunga te kaka loya na parquet awa. La grâce, donc eyebani. Oui, Koto nyonso tout la grâce eyebani. Namoni mpe ça va vraiment baya na porte tozokota tozomona ke. Oui, donc tosali effort makasi pour la grâce oyo ekoma boye. Mais ce sont toujours les mêmes personnels, ba personnels oyo ya bon secours ya kala. Eh, tobakisi na baélément mosusu c'est vous toujours torenforcekombo kaka mais toujours même personnel mais bapersonnel mosusu bakenda toretenir kaka bapersonnel oyo batikalaki awa. En tout cas boye eza bien, eza bien. Je vous écoute. Eloko wana biso omona ngo mwa mpe mwa. Non, non, allez-y, toi tu n'as pas de barrière chez moi, hein? Ngaka oyo edenga mwa moke nayebi ke eloko yango ta mosusu koloba yango ezala mwa komona yango mwa mpe compliqué ma yelule nalingi nakutana mobali moko boye namoni ke aza bien, c'est un homme bon, mais nalingi kaka nayeba ye lisusu makasi, nayeba bolingo na ye mpa na nde eza ndenge nini. Yango nalingi naye koluka yo tombe kosala samba eloko moko miso nayoka mo bamiso mpasi mpasi dérange ngai mo nayebisaki nayoka miso mpasi, nayebisaki mpe mingi naloba ndenge ah nayoki miso mpasi aboye na boye. Soki nalingi na profite na nsima eloko wana, nalingi obengisa toluka rendez-vous moko na ye neti consulte ngai na ye na hôpital mpona baconsulte ngai mpona miso, et puis profite na partie yango wana oyebisa ke nazwi problème ya misu, nakomonaka avec le temps, mais pour l'instant ma bamwa oyo nakovivre nango wana nakozala nanu avec, nakomona avec le temps. Nalingi sikoyo na rendez-vous tokoya o tokosola na ye wana, mais yo mpo obenga ye, bosolola bino mibale po toyoka nano ye natano baréaction ni kozala nano ndenge nini. Ça va, maman Renate. En fait, j'avais compris ton idée. Mais je vais te dire une chose. La déontologie na biso ya minganga, c'est pratiquement interdit. C'est pratiquement interdit. Donc, si je suis en train de faire ça, c'est parce que d'abord, tu es de la famille. Et même les gens de la famille aussi s'interdisent. Mais je voulais t'aider. Mais je ne veux pas que, à la longue, le jour où, je ne sais pas si tu as quelle idée, le jour où oyebanaka, eyebanaka yo ngai nakopekaki na yo ala nasekala omoni soki minganga basiliki bakonzi na biso, même senom na nga bakokobotola ngango. Tu vois, tu sais, maman, nous les médecins, nous, nous avons juré ce qu'on appelle le serment d'Hippocrate. Notre serment nous dit souvent de ne pas faire le mal. Donc nous avons juré, hein, serment d'Hippocrate, c'est tout ça, madame. Nous sommes en train de faire ça avec motema na nga, je ne suis pas là, mais t'inquiète. Je ne peux pas faire ça maintenant. Je viens te dire que j'ai un cas, il faudra intervenir, mais dès que je termine l'intervention, peut-être si pas aujourd'hui, bon, même les après-midi, j'aurai un autre entretien dans ma falande avec des amis qui travailleront dans l'équipe nationale des scientistes. Bon, après le rendez-vous, je profiterai de lui appeler. Je vais lui appeler pour lui dire que M. Pelé, il s'appelle Pelé, non? Pelé. Ah, je vais lui dire que il y a cas urgence moko eza à l'hôpital de la part de ta femme. Donc dès que nakosolola na ye, je te fais aussi signe. Toi, tu viens directement ici. Ok, eza bien parce que nga nayebisaki eza ke nakokende hôpital. Oui, nayebisaki eza ke nakokende hôpital, nayoka miso wana oderange ngai, nakokende hôpital. Donc, maintenant le rendez-vous, je lui appelle, je te fais signe, mais faites le nécessaire d'être là la première, ye akutela awa. Ok. Hein? Nga benganga liboso, naoyeba nde. Non, je dois d'abord m'entretenir avec lui et puis je vais te faire signe. Moi, je peux hein? rester même lelo kaka nafandi kaka natikali kaka te. Non. Ok. Mwana mama. Oyebi na ndenge mpenza oyo ngai nazwilaka yo, nandima ete yo okopesa nga conseil ya boye. Nayebi biso eloko moko ya Nasha Mambimbi. Omoni mobali oyo atanga aza bombe à retardement. Est-ce que oyebi? Okomona ye lelo neti na sule ya kotengama neti boye, mais lobi okamwe ministre, eh? Nga nayoka soni te ya kozala na mobali na nga parce que nayebi ke Nzambe akopesa nga eloko ya mabe te. Azalaka mpenza kifinuku ya nzungu na nga. Ata lelo mosala emonani te, lokola aza intellectuel, lokola aza licencié, nayebi ke un jour, oui, ngonga ekobeta. Naoyebisa yo franchement, na regrette na eloko oyebisi nga ke na niveau na nga nakezwa mobali bongo. Natuna nano, soki mobali aza changer, eza crime? Eza escalier ti aza moto atangi, akoki kovanda na ata akangi maboko, azelaka ti mokolo mosala ekoya. Ntango na mosala emonani te, fo azala na eloko oyo azosala mabe. Koyiba ayibi te, tozo se retrouver, tozolia, tozomela, afuta ndako, azosombela nga elamba, azosombelanga. Yo oleki nga na nini? Oleki nga na eloko te. Mais tya na motu na yo, okamwa, okamwa ndenge nini mobali na nga akomi boye, ndenge nini asali boye, ndenge nini bobenga ngo kisi. Mais eza kisi te, parce que atanga, nayebi oyo Nzambe akobongisa mpo na biso. Naolanda bino te, naa complexe te te. Naloba ebongo, oyebisanga naloba ndeni? Naoloba bongo, naa complexe te. Soki oza complexe, nga naa complexe te. Yango nayebisi yo ko mpo na information ezala mbala suka. Soki obengi nga Joli mpo oyebisa nga ke mobali na nga aza boye, aza boye, aza boye, aza mobali na nga, ngam nalingaki ye. Yo okoki koponela nga mobali te, to yo okoki koponela nga nini fo nasala na mobali na nga te. Mama, yoka mpe nga, yoka kotiela nga moto otodi te, mpo yo nde moto obengi nga mpo na kosilika biloko ya bongo. Nalingaka te, nalingaka ye. Yo moto okabola nga na mobali na nga te, quelque soit aza ndeni, quelque soit aza ndeni, aza ya nga. Nayebisi yo, lokwa yo ozobenga nga mpo na kokabola nga na mobali na nga, en tout cas kobenga nga lisusu te. Oui, nalobi yango ko naza à l'aise na bi kobengaka nga lisusu te. Yo vanda na ki riche na bino, tika biso na ki pauvre na biso. Mais totala banani baoseka bato ya suka. Nakaboli camarade parce que yo koma okota na vie privée na ngai. Yo opesa nga conseil, yo moni yo otyola nde yanga famille, oyo otyola nde mobali na ah te. Mama, tika, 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 tika te, nasepeli te. Yango nayebi so kobenga te, bosana numero na nga, bosana. Lokola bino boza bazwi, biso toza na bapauvre, mokolo na okoma mozwi lokola yo nde tozongana. Nayebisi yo bongo. Oui, allô, c'est M. Pelé. Bon, en fait, M. Pelé, j'étais avec ta femme à l'hôpital. Ah, moi, urgence ezali. Si tu peux nous rejoindre à l'hôpital. Ah. Non, c'est bon. Je ne peux pas dire que c'est pas grave, mais tu arrives d'abord à l'hôpital. Moi, j'ai à te parler. Ok. Oui, allô, Renate. Nauti déjà kobenga Pele. Ah. Azoya a rejoindre biso na hôpital. Te, nayebisi ye te, nayebisi ye eloko moko te. Ah, nayebisi ye eloko moko te. Yo rejoindre nga na hôpital. Euh, le temps que ya okoma wana nakuta bino mpe wana. Noyebisi le kaka sur place. Ah, je dois lui parler sur place. Sois calme, nayebisi ye te. Nayebisi ye kaka sur place wana. Ah, mais toi, ne traîne pas. Place oza wana, yo yaka déjà na hôpital mpo tomonana. Ok. C'est bon maman, tout à l'heure, nga naza na espace mafralante, na osisa document moko boye, soki na scanner yango kaka et puis je rentre à l'hôpital. Ça va, c'est bon. Ah, mama Aimé, bon tout à l'heure, manga kobwakisa mama Aimé nanga. Nga bana lingo bengoka na kobo nyonso, mama Aimé bo tout à l'heure. Bien mama, bien naza na nga bien. Mama alobaki nayebisa yo eh. Obenga oui mama eh. Abi nayebisa obenga mama Brigitte. Nani? Eh, mama alobaki obenga mama Brigitte Mbanza. Eh, mpo nde bosala makambo wana botya ye mpe bobosana ye te na réunion bobosana mama Brigitte Mbanza te. Ah, kaka ye moko eh, nde bon nayebi te wana nga na mekotuna ye na mm. Mama eme, nabengo mama, nabenga yo. Baby. Oui. Ça va. Na. Ah ouais, c'est Chérie. Oui. Tu es là? Ah. Non, je suis là. Eh. Ça va, Renate. Oui. Ah, dis-moi. Ça va. Tu vas bien? Ça va? Oui, ça va. Viens, viens, viens. Non, viens de ce côté ici. Viens ici. Allez. Allez. Non, je suis là. Allez, dis-moi. Ça a été? Oui, et toi? Oui, ça va. Qui t'a fait habiller? Mais Nginga Mona pour le Laurent. Maxia. Le soutien, je choisis le sous-vêtement. Je, ça va pour yo. Maxia. alobi nalataka babouche te tokimaka likolo mosu eke boye fi nalataka boye babalerine mpo ezala na makolo. Mais tu as pris le médicament? Oui, déjà. Ah, ok, c'est bien. Boyaki na nani d'accord? Non, d'accord. Non, décor aza te na ye nga moko. Nayoki lokola présidence ya motu mosusu nde ezalaki na ye. Non, mais peut-être nga motema nazo sauter, nazo tambola de gauche à droite, ouais. Ça va hein? Ouais, mais on fait quoi? Je vais te faire manger. Naliaki déjà? Naliaki déjà. Mais non, lelo nazali na besoin nasala lelo lifolo toto soit nasala lo nazwela mokuluta panzi moko mama mwa mongala ayaki nango naselo na mwa moboko wana epesaki nga esalaki nga constipation. Sérieux? Soki tozwa une toro ya bateki wana ezala lokola kwanga lokola fufu. Ah non. Chérie, mon téléphone en est là. Attends, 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 attends. Tu as quel numéro que tu veux composer? Talo benga nani? Il faut Roger Lipemba. Roger Lipemba obenga ye mpona babiloko wana. Oyo. Roger Lipemba. O Max akende kozwa faut signaler déjà Max ya. C'est comme ça ça bengaki yo pe déjà moyambi te. Chérie? Oui, chérie. Oui, ma chérie. Venez. Oui, chérie, je suis là. Allô? Ya Roger Lipemba. Max ya ayaki déjà kuna? Ah, ok, ok. Nakasaki akokosa ngai. C'est bon, merci. C'est bon, merci. Chérie? Oui, chérie. Kata pe. Oui, ok, ok. Atia atindi yango déjà? Babi déjà bakutani na Max déjà. Bakutani, hein? Et Max, il passe pas aujourd'hui le soir. Pelé. Oui, chérie. Pelé, vous à l'aise, hein? Je suis très à l'aise avec tout ça. On a donc déposé téléphone. Pelé, vous à l'aise, vous avez un problème. Non, non, quel problème? Tout est. Mais Nini. Je suis très bien, chérie. Ah. Je te jure. Vous avez chose à la nanga, vous avez c'est comme si vous avez pressé, pressé au Kende. Mais Kende, non, je vais dors ici. Non, là, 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 yo. Hein? Ok. Écoute un peu. Tu sais quoi? Attends, j'arrange le lit. Nabongisa mbetu bien, j'arrive. Ok? Regarde-moi. Je sais que Dieu est là. Tout va aller. Allez, allez. Nacha drap couleur nini? Fais ton choix. Non, dis-moi drap couleur nini? Je fais ton choix. Je t'aime, tu sais. Moi aussi. Renate. Oui, chérie. Tu es ma chérie. Love you. I love you too, maman. Pelé. Pelé. Oui, chérie. Je te rejoins là-bas. Ah, tu me rejoins? Oui. Déjà? Oui. Oh, attends, attends. Attends, mais j'ai pas encore terminé, hein? C'est pas encore fini? Oui, mais on y va. C'est bon. Allez, lentement, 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 lentement. Chérie. Oui. Oyebi ke ntango nazwi nouvelle wana na mituni nga bi, mais ça c'est quel problème? Petite ana azomona susu te. Oh, Rena azomona susu te. Eza nini yango esali bongo? Ezaka nzoto ya nzoto eza na baréalité nango, et puis voilà. Ake na hôpital, namona flou, akoma na hôpital, médecin consulté, boye. Médecin amona te balinete babi c'est fini. Amona susu te. Siko fo mona Pele bavanti Pele azosala epa petit wana. Non. Oh. Certes biso mobali toza so baaventurier, mais oyo ya Pele maa trop. Oyo Pele aza motu fo abemaka mimi meme kuna. Na palin. Ah? Ke bavandi mpena boye. Petite na Renate koto oyo ye na mimi bavandi awa na Renate ezaka na maloba. Mais na mimi nde na action. Allez-y comprendre. Ah, Omar. Biloko tokopermettre yango ndeni. Petit décor fo mona soki otaka petit nde azali deja na impolitesse na ye soki soki azo expliquer yo. Décor soki ke abimisi soki na ntongo. Triste. Biloko se comporter bongo na ndeni. Ah. Eh? Faut pesa na conseil. Moi so olingi mutu te. So olingi mutu te. Kolanda te mpona makambo mosusu. N'accepte naki olingi ye te. Pourtant ozobeta ba prise à bon même na Satan osepelano te. Ah, elalaka affaire. Déjà nde tolingana boye aya mariage te mais tolingana pour le meilleur et pour le pire. Pecho wana malgré tout mise ekufe malingi ntongo alingaki biso pecho wana ekufe te. Faut supporter kasi awelela ye. Nga kutu pecho wana balobelanga mo ebele banini mais etaki ya mbiaka na dosanga oyo bapetisa makambo banini naochange tobeta masolo ya pele te nga na introduit kaka et pourtant yo bazobeta so masolo oyo Eddie Murphy na biloko na wana bavantage zama mais ce n'est pas bon. Yo so ozwi temps mpe akuta na pele développer na pele tant moto asoutenir yo, tant moto asoutenir yo. Ayokelaka yo pele nga na mpe baconseil te ayokelaka yo ye mwa aloba yango meme male nga na motie bino bwa bambinga donc lokwa bino bato bino mpe bwa bambinga mivo opesa na baconseil mabe nonka ata bobeta lisolo bien ti oyo okotaka na bilo mosusu ti ebotisaka incompréhension, ce qui n'est pas bien. Te nga kuna oloba eloko le opele osala ya non normal te yo mpe osepela no te biso mpe tosepela no. Ça va? Oui. Il faut me la question wana sikoyo. Tokomi heure nini? Il est 13h déjà. 13h? Oh, le temps passe vite. Faut pesa nga yango wana. D'accord? Na koti wana. Te eza bano bazokombola na balabala. Pele. Hein? Te na pemi makasi. Ah. Pele, Pele oza problème nini? Pele. Non. Pele oza à l'aise. Oh là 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 là. Film d'horreur. Ya nani? Ouh, acteur oyo ya koboma motu. C'est pas vrai. Asali nini? Mais mwana mwasi moko aza azoboma bana mibali. Aïe. Oh. Ah, c'est pas vrai. Betela nga lisolo, titre yango eza nini? C'est le titre, le dernier séjour. Le dernier séjour de Kabongo. Film, Hein. Le dernier séjour de Kabongo. Eza film ba Congolais? Toko musika hein ba Congolais. Kabongo. Kabongo c'est no Congolais non? Ouais. Asali nini Kabongo? Yene mtu aboma bato. Ba star na biso ka ya Congo awa bavandi na États-Unis yango wana. Ekomi tina novelas. Oh, bana wana bazokende maokende mabe. Nani aleki boye? Makolo na yo? Nga mona azobeta na ngai. Ah, Nzambe misu. Toi, non, il faut pas parler de ça. Non, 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 c'est pas. Mais chérie, tu manges, non? Faut nalia mais Marcel alobaki akoya. Non, mais si nayebisaki yo, il faut tika Marcel aza na misala ebele azosala kuna. Je suis là pour toi. Parce que c'est pas moi, j'ai fait tout pour toi. Fâché, chérie. Ah. Pas te fâcher. Ouais, d'accord. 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 Sœur. Oui, oye? Naza. Ça va, hein? Okimi nga banda lobi namoni yo te. Mais vanda na. Boni. Ovanda wapi? Nafanda na Pele. Na ya to. Te wana te yo vanda no na coin. Ah, Pele alobi nafanda awa. Vanda awa. Eh. Yo vanda na. Yo kuna. Ah. Ye aza awa na nga yo fanda. Siko d'accord lokwa ye to profiter to topesa mbongo wana. Eh. D'accord. Ah. D'accord. Ba jeune nango o. Te jeune za te na pesa mbongo. Te pe na position na ndenge nango. Te na pesa. Film moko le dernier séjour de Kabongo. Film yo tala nanu. Ah oh ah oh eza mabe hein. Ah, film eza na nini trop. Napesa ye aswa paquet ya mai oyo ashusta. Mai na ngai esilaki. Oui, na ba jus ya Cerex. Na ye kutu moto asomba yango. Esila te nde nini? Omela mai mingi. Okende pa mama na otunde pa mama hein. Ah. Okende pa mama. Ake pa mama. Napesa combien chérie? D'accord, pesaka 100 $ mpona batransport na ye nyonso to. 100 $. Oh non, nazoloba na. D'accord, moto aloba na ngai. Oloba nini? Giti kasi mpe volume yango esala mpaso. Volume eza makasi te, esanga mwa bien. Giti ya volume yango. Eza makasi te. C'est pas ça, ba volume mosusu. D'accord. Zela napesa yo. Naza na 100 moko. D'accord, yo yaka napesa yo déjà mbongo po. Na sisosola na ser. Po ya kovanda mbala moko tosolola no. Mimi il faut vandela eloko D'accord. Bengelanga Marcia. Marcia. Loba na ye nakomoyoka. Abengeka sikoyo. Abengeka sikoyo. D'accord. Obenga nani? Marcia. Pele. Ah, oui maman. Nini? Ah, na bangungi na banzinzi. Pele na moyo na bangungi na banzinzi na ndako. Eh, tika bondo na bongo ngambo nasalaki erreur. Nabosani kokanga fenêtre. Nabosani kokanga fenêtre. Natiki rideau polele. Decor ye mwa moni moto autokanga kutu decor moto autokanga. Decor kosala pe boye totika yanga na bango. Te ngambo nazali ya pas de problème. Napesa ye asomba ba biloko nyonso to pardon excuse tosola napesa ye mama nazoya faut koveya sur mer po boye bien te bien te ata moke faut veya sur ye bangungi boye bien te insécurité osanga na yo na oluka oza kongo banda kala na boye we mbongo bapesi yo ya fendi mo siko fendi mongo banke ezala a te banke eza te mais yo moto okotaka mbongo nayaka na ndako te te oh d'accord mwa moko opesi nga déjà mbongo sino eza ni o manke toza mposa mbongo oh mposa nga eza ni mbongo yo komona ba manquement oh d'accord eh. Nga botami na mama botami na mobali siko problème. Pardon kezela nga kuna. Oh babuzobo na olinga ngo te. Ona na mama na nini ekabola biso. Mama nga moninga na. Mama na uta lapanga bongo yo. Eh vie na ninga mabe te. Baba ndeko bino boya ofutela ya ninga fote. Po mbongo emona te fona réclamer. Tondo pe bana nga na yo ah. Peso conseil nga te na bwaki pecho malade. Te te. Nga na bisemba obie koleka. Oh malembe na. Eh. Venabi okomi okomi buzoba boye poani kove te ve motu mpenza alingi yo oza mpe na accès okota na ndako na ye ve okomi omema na mwasi na yo ya libanda na ndako ne Est-ce que yo oyebi te ke Mimi na kwe bakanga ye ndoki? Po yo omoni mpenza normal likambo oyo Mimi azosala oyo yo eza normal po. Parce que Mimi ayebi ande. Voilà. Il faut tomituna ke to nazo soki Mimi azalaka ndoki. Ve. Namoni ndenge abimi. Loba na elobeli mosusu oyo namesana nango nayebi yo bien okosanga. Nazoyebi so vérité. Mimi c'est un sorcier. Non, c'est une sorcière. Mimi. Po ngai Ve olobaka bien soka berere ekomo ya okosa. Ngai naoyebisa. Nayebi yo ya bien na nazoyebisa yo normal. Eloko ezali ngai na ngai nabeta na yo. Po tosala nde nini po mwana mwasi azobela. Naza bolingo na ye. Nayebisi Mimi ngai na makambo esi esila déjà. Donc na comprendre yo ye na bula ko exploiter ya kolia mwana non oui poso olingaki na bolingo ya solo bêtise hein ko exploiter ndeni mpo nga azalaki na bambo donc bêtise moi à domicile pena ozwi buzobo yo omemele tipa avenga na olobela ye na olobela ye nga na promettre yo oza petit na nga biso na baveni yo ntango ezalaka baliziba nga na bapapa tomona bapasi awa ok na promettre yo Mimi aobima soki oyaki te olingi okuta peut-être ngai na porte to ndongo wana sokoli na pasi poni sokoli na pasi omoni mwasi mwa aza na mbongo oluka okolisa mayele ne te mais fo luka obanda obendeka bambongo na ye wana nayebisa eh? Te bongo te, nasepeli na eloko wana te. Bon, nga na nasepeli nango te. Balobi napesa 100. Ah. 100. Te tika eloko wana. Mais kasi somba biloko nga na bon, na promettre yo ke oblesse motema na nga veke. Veke na oka impolitesse na nga ekoma omata kende na yo. Yoka nanu. Nga mo pe na blessé te. Yo kasi nga aza blessé te. Bien te. Mo moso souffrir, misu na ekufi, mais o continuer kolinga yo. Yo oyo misu emona. Nozozwa bêtise omemele na ndako. C'est parce que Mimi moto akotisa bêtise awa. Tika, tika. Nyonso comporte nini na souffrir. Okoma okoma mena mobimba koko na koko na bino ayiba bato localité. Place ezala bureau ya l'État. Koko na bino ayiba atonga lupango place. D'accord, c'est bon. Namona héritage na ndako. Déjà. Oui, nayoki, nayoki déjà. Souci na nga ezala koma manque matsa voix. C'est bon kasi. Na peso kanda po nga pe nazwa kanda to matsa voix epela kaka. Osikoso epela ozwi nini? Ah, nga nga supporter. Ezwi nini? L'heure est grave. Bokota, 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 bokota na Jodin toi Ikwa TV, vous s'abonner massivement. Koto, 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 koto. Koto, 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 koto. Kota na Jodin toi Ikwa TV. Kota, kota, kota na Jodin toi Ikwa TV. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jodin toi Ikwa TV. Kota kosepela, kota na Jodin toi Ikwa TV. Kota komona ee, bakaka ezali awa, ezali awa, ezali awa, ba théâtre kuwe ezali awa, ezali awa, ezali awa, ba film ya somo ezali awa, ezali awa, ezali awa. Tate mame aye iye, tate mame aye iyo. Kota e na chaîne YouTube iye. Na jardin toi ikwa yo kosepela. Kota na jardin toi ikwa TV. Kota, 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 kota. Toke. Kota na jardin toi ikwa TV. Kota. S'abonner massivement. Cliquez na ngonga. Kota na jardin toi ikwa TV. Kota, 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 kota na jardin toi ikwa TV. Kota kosepela. Kota na jardin toi ikwa TV. Kota, kota, eh. Kota, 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 kota. Bokota, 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 kota, kota. L'air est grave. Le bonheur se trouve pas que chez les voisins. Kota, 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 kota. Ada ilunga ye, azali awa, azali awa. Berse na biso, azali awa, azali awa. Bokota, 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 bokota. Kota, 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 kota. Bana Kine, bana Kongo mobimba, ba diaspora bokota. Kota na Jordan wa Ikwa TV.